Nefiani Ladio Muzulu. Na kumbwa tata mwana be tata mwana msantu. Abaiba yesi mato tanga kina na psalm. Nzemba bayuda 7:5-5. Toleki na exode 20:1-17. Siko imatei na biso toko zwa yaona Yesaya. Chapitre 1, verset 14 à 20. Isaïe 1, 16 à 20. Ce qui te dit, tu vas nous tanga na combat tata moana pe tata mulimo santo. To bonne. Na combat tata moana pe tata mulimo santo, papa c'est mon kimba on kiangani. Nzambe na biso, nzambe mulimo santo. Ya ongai moana na yo, na ponami, pona mokolo malelo. Na yako teya, nine na koloba. Yo moko yaka telma na makolo na ngayi. Loba na monoko na ngayi. Oi ingana kubimsa awa, ezale ya ngayi ya bonzoto teyi. Kasi yo moko yaka, ote ya bana na yo, ote ya pengayi, ote mokolo masuka. Koko kuzolango lubiko, na komba ya tata mwana pe tata mulimo santo kusengela kamanso. Amen. Na komba ya tata mwana pe tata mulimo santo, Tangaki na mibeko. Mibeko tozwa ki yango 125. Toyebi sanza wito zo bante zali sanza bivenema. Le 2 avril, le 6 avril, le 27 avril. Toyo kindengi ya banzembo esili kolika awa. Yaba pasi, yaba mvwala. Pasi ya papa Simon Kimbangu, pasi ya mama Mwilu, ba papa, ba moni pasi, tala pasi oyu, esika ye mimi biso, ba koko na biso, jezeki asili kuyembe le bispe nzembo au, ba mi pesa ki, le Rwana, a pied gauche bazalagatin, Bato ya sécurité, bazalaka te. Kasi, basale laki bomoko. Na tango wana tozo benga yango kintuadi. Papa Simon Kimbangu, yali puta tiki nzoto kuna na Lubumbashi. Melukula bazalaki kintuadi, bayoka na kibomoko ezalaki. Donso ki bakangi kaka likamu, likambo wane salemi. Na kintuadi. Nandenge yaki. Tuyebi nine leka kina matadi mayo. Mouvement ya pied gauche. Ibandeka parteri ya matadi mayo. Sécurité. Ye moko tatanza papa fumwa longu. Diangene kuntimi ye wana kaka papa Simon Kimbangu kiangani. A côté de ce qui est le tala il y a un surveillant, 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 il y a On a connu Babango Bata sécurité. Kintuadi. Les loyaux.
Tozali kolela pasi, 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 tala nanu, eske ba pasi oyo. Bandana yemoko Papa Simon Kimbangu. Atiki bana, yamike, akangami. Banda nkoli, ba tata na biso bakangami. Nani penza, oya koka kiko sale makambo wana. Na periode oya biso to komina yango. Yako welana. Bitumbo bomoko ezalite. Metala nanu. Kombo wana ya kintuadi. Batambo lakina yango. Bakoko na biso. Mama mwilu. Kumata likolo. Yangomba. Bazaliko buwaka ye. Nyalemba kite. Siku ibiso suku lukawa. Pasi, pasi, pasi. Mepasi wana. Ewuti wapi. Mewuti pae na biso moko. Bisto zotala na mokili. Oh, kuna bafengi papa. Ale, tosali group. Batuana bafengi papa. Ifo tosali. Oh. Metotala nane pa ina biso moko. Biso moko nanu. Totala nane babizali na biso. Mama longi, pesa biso nzembo. Zambe ta ta tala biso. Toyoka nanu. Tolanda malobezana nzembo wana. Gana vanda kina mama kwa kiadi. Azaliko lubesa kwa pesie programe, azaliko leni sabiso, azaliko lubanini. Soko yoki na matei te, oyoki na nzembu. Soko yoki na nzembu te, oyoki na matei. Mingana sali la kaba nzembu. Tolanda oy nzembu wana azaliko lubanabiso nini, nzambe tata tokei. Zambe tata tala biso, ndenge mokili moshali kotambola, nzambe tata te. Nzambe tata tala biso ndenge mokili moshali kotambola mabako mabe maleki biso yango nde pasi eyeli biso nzambe tata tala biso ndenge mokili moshali kotambola Makambo mabe maleki biso, yango nde pasi eyeli biso, kokufa maladi, nzala pe, bitumba, awa lozangi koyeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Awato sangi koeba yo, yango nde pasi eyeli biso, kokufa maladi, nzala pe, bitumba. Awato sangi koeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Awato sangi koeba yo, yango nde pasi eyeli biso. Merci maman Lon. A qui la faute? Faute ezali ya nani? Est-ce que ezali ya papa? Biso moko tozo komete mabe na biso. Toyebi yango bien. Ke na mabe na biso tolokola tozangi koyeba yo. Yango nde pasi eyeli biso. Banani baza kolela wana. Biso te. Kaka biso batozo kolela. Kuna na es. Me. Bamabe na biso. Peto lobi yango to suli yango bien. Lokole to zangi koyeba yo. Yango nde pasi eyeli biso. Me pone nito ka nikotel me la batamoke. O batu wana bafingi papa. Me biso nanu. Bizalele na biso nanu bilalo yango nde ezoboma biso po makambo wana efo esalema apesi biso le 6 avril ye moko papa fo mwalongo yangeenda kontina asali biso priere le 6 avril makambo oyo nkolo yesu alobaka periode yango yango oyo makambo papa Kimbangu alobaka periode yango yango oyo
makambo papa balobaka période yango yangoyo makile ya bat le 6 avril makile ya bat comme le collège banamisi le connaitine ya komi ponela mais makambo ni fois salim pour makambo oyo lobaki na le 6 avril na libonde le wana ce que salim était kolobani papa fumalongo livre wana sale ke libonde le wana kosa kibiso. Il faut salim. Période yango, yango yo, y a le 6 avril. Est-ce que le 6 avril, papa le bekito, photo yeko le yango, to yebe yango. Est-ce que le 6 avril, to yebe yango? Période yango, yango yo. To comme dans le 2 janvier 1992. Papa diangenda lobake na bisoni. Ya solo batata ba mama na mikoleko ya tangu susto kozali susu na mokilite. Botu unateke papa te atika lake bisoni na lobake ni. Oyu na kolobaka na binu mokolo na mokolo. Lelo na lobaki, lobi na lobaki. Yango izali kango li na binu. Bolingo, mibeko, misala. Solo batata ba mama soki to neglige makambo misate wana pasi na biso ko silate toyoka ki yango toyoka ki yango est-ce que to neglige yango to neglige yango te kozanga ko yeba ye kozanga boto pasi siko to zolele e papa pasi kona na est e kona na Congo mokili mobim ya lobaki ya mokili soki bongi ezali bino bakimbangiste. Ce qui est koufi, ezali bino bakimba. Est-ce que mokili? To bongisi yango? To bomi yango? Alobi na biso biso ezali ba pont. Est-ce que ba pont yango? To sa pensa ba pont? Na bizali lo to sa na yango? Ba koko na biso ba tata na biso. Ba sali la kikintwadi, kintwadi. Nani yako uyo uyo kuzala na tangu wana. Eba mususu bapesi peba plasi na bangupo na kubondela. Lupango mbimba pesi. Awa tozali yao nani yako sali lemu. Bizali li. Lukule tozangi kwa yeba ye. Yangonde pasi e yeli biso. Biso ba nani. Kasi biso ba kimangisi. Esali soki pe azali ko lobele pona bato mwindu. Liboso biso nde bato. Lutozali ko bunda bitumbu wana pona bato mwindu. Biso bakimbangis donke. Biso nde ba mitu. Domba makamba promoteri ya makamba. Oye sule kena mokili. Biso nde. Biso nde bato mususu te biso bakimbangis. Bizali li. Soki to bongisi bizali na biso. Leto kulonga. Leto kubikisa pe mokili. Ba pasi oto zaliko lele o, pasi o, utala biso kuna na es. Malobe ya papa diangenda. Tolandi yango. Nyo suwana, biso batata kuluka yango. Papa diangenda lobake na biso nini? Bananangai biso toke. Toki kubongi sila bino bisika. Toko zonga kukamba tabini. Wete bila katata bila kabiko kana. Papa fumwa longo. Periodi yango? Yango yu. Alobaki nini? Tata moko azoke ni voyage. Tuyibi malamu. Biso batata tango toke ni voyage. Na oye tobali. Toboti bana, akamati bana, atike na lupango. Abongise liye makambu nyonsa, abongise li bango, iloko kulia. Albibana na ngayi. Ngayi na kei, na tiki bina na lupango. Memoko wabi matei. Oza ila kakubovanda wana, tina kuya. To hivi nini ili kaka? Tata moko ye asali zandu. Libande lupangu. Ba yoka kaba makelele. Biloko lel balie na tongo. Na midi balie. Na poko balie. Biloko baniko sili ba shanshe. Na tongo balie. Na poko balie. Na midi balie li susute.
biloko komo kena kusila kuna na lupango na dubana lupango kuna bazoko wela kulia zandu mialobaki nini moko abimate na tiki bino na lupango basala kinini moko moko abandi ko bime na lupango a sauté lupango ke kuna ke kuta kulia kulega liana yo kasifuna tia yo ilem fona kata yo musa yasuka aliena ya zongi libu mwetonde ya yeko yebisa baninga. Baninga nyosu, balani mufuma. Bakati bango misabi. Hoi bazaliki na butosi. Balandaki malobi ya papa na bango. Balobi kebisi toko bimate. Toko zele kakati papa na biso ako ya. Papa ya kate, ayye. Hey, papa ye, hey, papa ye, papa. Kolo biloko, yazando wana, aye, ye pia kote na lupango. Oh, menin, no? Na yeko landa bana na ngaba zali yao. Bana na yo, miwi. Tala kaka bana na ngaba zana bilemi. Na kata kibango misapi. Tata tali bana. Pamususu bakata na misapi. Pamususu bazabu bimi. No, kamata bana na yo, uzana rezo. Akamati bana na ye. Akei, atikili bana na ye. Ebiso, makamutozo sala, na lingomba, na paroisi. Eski misape na biso? Akati biso yangote? Tomitunan. Misape na biso ekata mite? Periode yango, yango yu. Soki bisto soko luka periode musus, periode yango, yango yu. Oyu ba papa lobaki, periode yango, yango yu. Kazola, misape na biso eske bakati yango te? Tomituna. Yuvule ti maku. Bonga kiti watoma vanda, watoma fipeti makovo, fumwa ndongo ulandanga. Eba tata yuvule ntimaku. Bonga kiti watoma vanda, watoma fipeti makovo, fumwa ndongo ulandanga. Watunwe yuvule mpango maku. Tomituna na mutema na biso eske. Na bizali ni na biso tozali na yango. Eske yango papa fuma longa zali kola. Periode yango, yango yu. Papa fuma mbanza lo minini. Na loti ndoto. Batu batondi na mutuka. Ble! Bandimi, biza biso. Eske zambia loti kandoto. Kolo yeso loti kandoto. Amona ki ayebaki. Periode yango, yango yu. Bato, babandi kubwaka mbongo na siye, bango bazaleki na mutuka. Bato nyoso, bakiti na mutuka, bazaliku wele mbongo. Periode yango, yango yu. Totiki bango. Tozaliku fingisa bango, tozaliku tcholo. Pasi nyoso, batata bamoni. Papa simoki mbango, mama mwili, tu. Toyebi pasi yi bamoni. Avril nyoso ezali kaka makambo ya papa Simon. Na nzembo toleke na biso. Na mibeko. Ebite mibeko ni oyo ngai na kolobela soso ezali nini. Na mibeko banzembo to yoki awa. Na banzembo ndo to yoki kusingana sala ka banzembo. J'étais qu'à Yemili Bissot. Kombo Yasimo Kimbango Eye na Mokili. Itema Mito Mokaki Mizo Kaki. Bango na Bango. Mokani Anzan. Posa na Bango Salangi Kinosuka. Bayeba Tina Yakombe Kisolo. Kisolo Keli.
to yoki yango. Na mibeko, to leke nzembe. Na mibeko batata ba mama, na yebite to koloba lisuni. Na mibeko, batange la kabiso yango mikolo nyonso, ndenge penga pena tele miao, nazali kotanga yango na mibeko. Est-ce que na mibeko, to sale kaka toujours ba théorie. Bongo pratique. To sale la pratique ba tata ba mama. Période yango, yango yo. Donc to sale période mususu te, to komina ikeke yesuka. Bo to tala nan papa Simo Kimbangu, kiangani. Tango yena kisasa. Bo tala nan photo na ye. Il a quand même photo, mais le coup de tosa qu'on s'est distrait, disons, nabiso, a tiré Moussapiboy. A l'axilis, l'issue moque Zakolala, et Kangama, l'issue. Donc, il y a mis des ici. Nabiso va te cotter à doute. Ngaï kaka Simo Kimbangu et l'ipout. L'issue moque Zaliko Kangama, Zaliko Tala, bah oui. L'issue moque Zaliko Tala, biso batamoki. Période d'ango. Yango, la tata ba mama. Tout ça, la masse quitté. Tout la moukanapongi. Tout la moukanapongi, tout veillé. Moubembe, belémi. J'étais qui? S'il vous plaît. Bojali kola la nini, bojali kola la nini. Vola moukanapongi. O bembe o mobele mi, o tambola ki mosika, to komina epe melo. Bwato bo sopa na kanali bongo e, banananga. Bwato bo sopa na, ale, che tike fou. O jali kola la nini, o jali kola la nini, o la muka na pongi, o bembe o mobele mi, to tambola. Mosika, toko mina epe melo, watomo sopa na kanali bongo e, pana kanga, watomo sopa na kanali bongo e, yote la obite.
Mais pour nous, nous avons vu ça. Les sangs sont les alités. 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 Les Il y a que les gens qui sont venus, ils sont venus, ils sont venus, ils sont venus, Est-ce que tous allez consoler ça y est? Nabizali le nabiso. Il y a tiki la kibiso bolingo, mi beko pe mi sala. Yango na Isaïe pona kosilisa. Yango na tangi lisus. Wana commenter réalité tolanda sikoyo na maloba. Na mukande ya tata Nzambe. Alobi na biso nini? Bomisokola.
bomi peto la, bolongo la mabe na makambo, masala ki bino, liboso na miso na ngai. Botika kosala mabe, yeko la kosala malamu, luka boyenge beni, to luka ne boyenge beni, batata ba mama. Toluka kimia, toluka boyenge beni. Bongisa minyoko, bunene la bitike na batata, lobela mwasi akufeli mobali. Boye toko lobana, likambo elongo moko, yawe alobi bongo. Boye toko lobana, likambo elongo moko, yawe alobi bongo. Boyokani. Toko tonga nkamba na boyoka ni, na bitumba te, na koswana te, na kuwela na te, na barenyo mabe te. Omoni mutu wa ye pana yo, aye na ligorodo. Alubi simba ligorodo oyu. Tokata. Na yo mutu simbi, o participe. Uyibiki ligorodo baliaka yangote. Mais mutaye pena yo simba le gorodoyo tokat yo pokamati o simbi o participer na mabe toti kama be to sale malamu le gorodoyo za li poison baliaka yangote yo ba yelo le gorodoyo o simba tokat pokena ngwa na yo muto simbi o participer na ye mutaye na le gorodoyo na ye na mbeli na yo o ye bien yaka to salbu keba periode yango batata balobelaki yangoyo Toko tika la toko rate na kumba tatamuani pe tatamuani monsanto tele. Tate tuwe ni mazuzi ndia kisak mkifu mkaki izulu zolo wa plafangantot wa mazuzi tuwa ndia kwetu kalum kalum tuwele mtifuka zaka bosu beto lewe mbosu pasu mtifuka. Kwetu fila ni mzipu kumunu kastutani mnu kwambika kia kifu mjengo lenke mbi njitu sembu yemvu. Mkumbwa se imuani manda velepte lo vila mwawonsa no amen. Wafani ni mwana kumpasi tuafulu zwa mumbi Masumu mitu mawakane di Ande Di wafani ni mwana kumpasi tuafulu zwa mumbi Masumu mitu mawakane Kuweni na utundo kesene mfula Ya la nation française, conduite par
ezali kosenga ete bakambi bazala po ete mabongisi ya lingomba ekosalema lolenge papa pasteur responsable ya paroisse ya Saint-Denis auti koloba tokotikala peut-être un ou deux dimanches tokomona na te mais tozali toujours pene pene na bino na bakout fil pe ko na mabondeli tozali ko rappeler na ba union soto kotambola kana bango bazali ko faire partir na équipe oyo esengeli ko se déplacer ba tourner na biso ezali ko continuer sima le 6 avril na banzi le dimanche tozana na Montreuil tozali kuna na papa inspecteur oyo azali ko remplacer esika soki national azali te ye azali ba oyo kotambola ka tozana na Montreuil sima tozana na Creuil tozala ebele Ndenge papa pasteur ya paroisse auti koloba awa le 14 tsinsani munene zali nde na bozongi na biso nde toko dekrete ba tsinsani partout pona kopusa misala ya bandako nyonso oyo ezwami na mboka France botosi eleki mbeka ya kotumba toko dekrete ba tsinsani minene minene po ete to banda kopusa bandako nyonso wana ekwa kosila Mais le 14, tu yebi ke awan tsinsani ezali. Baye banso oyo, a yebi ete azali ko moko kati ya paroisse oyo, bisika binso ko zala tinda contribution na yo po ete, misala miko ako mona na, esala mana kimia pe na munene nango nyonso. Tozali ko rappe pe bato ete, na réunion monene o tozala ki nango entre Preski na Ratelki na banzi tolobela ki yango ete na bilulu ya lingomba esengeli kaka na baye oyo bazwami kati na Preski to Ratelki nde bakoki kosala mosala ya kofilme prenons par exemple tango tozali na déroulement ya culte na biso pe toyebisaki bango ete Bino banso bosengeli botondaka na liboso te po ete bambuta bamonanaka te to mama monanaka te boponaka ekipe oyo bakoya basali musala nde yango tozali komona boye. Oyo nyonso azali na posa kosala musala wana eke azali na kati ya Ratelki to preskite akende komikomisa. Okay, omikomisi na masanga wana mibale nde bazwi yo okomi moto okosala musala na bango. Toujours, tous allez vous rappeler, Botos. Toye na maye oyo bandeko ya Faki. Toyo kana. Toye pona bandeko ya Faki. Outa le na mois d'octobre, nde Faki et Komaki to na mois de novembre, moko. Et tigali sou na ba paroisse te a on a kata île de France. Lolenge moko tokomona papa inspecteur papa dilubenzi oyo azali moko kati na paroisse oyo me azali évangéliste national papa Nzaki Mwena et consort biso tokotambolisa masanga toteli lingomba ndenge ekotambolisa maka ibisika binso France ezali quand même nation ya mukete oyo bato bakozwaka ndakisa lokola biso ba misusu tomeki koyeba pe koyekola ngo mwa muke tokokendaka male malembe tikino tokokoma lolenge sengeli etambolela désormais tokwa koyeba ete soki ozali na mariage par exemple to ebembe groupe o ezali d'office na mariage to ebembe ya paroisse oyo moto wana azali ezali friki donc ba pasteur ya ba paroisse bosala effort bo renforcer ba groupe ya friki na ba paroisse na bino bosenga na ba jeune ba kota ebele ezala lokola friki ya bumbu friki ya nyangara friki ya qu'est-ce que j'ai encore ya paroisse nini po ya ngonde ezali ba groupe oyo evandi kati na paroisse Yo zali kobala na Montreuil, ozali kobala na Saint-Ouen, ozali kobala soki na paroisse nini, kanisa te ke faki ezali d'office, il faut eya.
la moindre des choses oyoko sala soki ozali kobala to ozali na matanga bokozana viltanese to te wapi c'est de ya kokomela bango ko inviter bango to ozali ko inventer eloko sikate to ozali na baye oyo bazala na faki banda kala bayebi yango o pe to ozali na lingomba banda kala to yebi yango la moindre des choses okomeli bango okutani na bango bosololi na bango ce n'est pas question d'argent oke kokutana bango nazali kobala telle date bango batali na agenda na bango bazali na ngonga ba boyokani na bango baye sokite fluiki ya paroisse azali ako agrémenté tokiti saka flikite bazali groupe instrumental ba isala kamusa na bango ba agrémenta ka kitoko soki oya zalaki lobby na défilé akomona ambiance ezaki na sima kuna etine neti na zonga na nga na sima kutu donc to yeba ke tango lingi fakia za na mariage na yo bozali na enterrement lingi fakia za la kende koma mokanda solola na bango bango ba pesi bino disponibilité na bango nde baye lolenge moko ndenge bozomona batata bazali pembe nanga na loboko ya mwasi kokanisa te ozwi mariage to ebembe to nino moni papa nzamba yete olobi me ayaki te non azali mokonzi il faut azala protéger tango azali koya il faut azala protéger soki likambo ekoyi okoloba na leta nabengisaki ye te il faut la protéger. Il faut base à la protéger. Nabanzi, c'est simple pour natoko pour comprendre likambwana donc likambu nyonso to yeba ndenge to kosale la kango. Tango biso to zalaki kokola to aki na Kinshasa. To zalaki komona. Okomona ovandi tango mususu moni papa moi madudu. Na bus azoya kolokota ba misie po ba ke mariage moko zali na mbinza. Donc la personne là s'il faut être clair, oazo bala wana azwi biswana a garantir transport ya ba musicien, a garantir bikolia na bango ba musicien ba kangani une centaine ba kei ba beti ba sisi ba zongi. C'est ça le respect ya batu pe ya musala ya batu. France ezali nation munene tozali kokende malembe malembe po ete tozala lolenge oyo esengeli ezala po lobi toloba te pourquoi pourquoi mais cela ne veut pas dire aussi si c'est un musicien oyo azali ndeko na bango oyo bavolaka ensemble c'est autre chose mais biso baye oyo tozali libanda toyeba korespecte bandeko na mosala na bango soko moni ye aye na costume na ye na mariage na yo et que bobengisaki ye te bobengisai faki te aye na costume na ye proprement avec sa femme et ses enfants koloba na ye te mais oyo sali boye bobeta te non parce que bobengisaki bango te c'est un groupe organisé l'église ezali bien structurée donc tolanda ndenge makambo esengeli kosalema journée ya le 18 mai tolobelaki yango tous allés, ils fête mon aîné journée à chant kimbangiste. Namkoloana, ils allaient organiser concert, il y avait un mouvement nyonso. Tant que vous poussez un endet, vous pouvez ça, et si ka oyo, ma kambwana nyonso et que ça les mela. Mais, bah, chorale, bah, mouvement, où ils allaient à un instrument, vous y est, bah, pour vous, ma kobana, j'ai qui gagne. Fliki, Faki, j'étais qui dirigeant, puis Batou Banso, Bayem Baka, Togo Mamako et Mkoloana, Togo Sala, concert, Nene Pona, Kokanisa, Peko Fete, Ko commémorer Mkolo Nene, Yanzembo, Ya Église, Kimbangiste. La Bansi Sogi, Nakomi Wana, Ne Tokomi, Nasuka, Nene Nautu Koloba, Bandego, il y a Faki, Tchecheki, Peba, Bissou, Dotam, Lara, Bango, Bissou, Dokomima, Tosali, Kokende, la semaine, mais le programme, les amis, pour continuer. Dengue, Dotam, Lara, Dotam, Lara, Dengue, Wana. La Soukouana, la Koma, Dotam, Wana, Dotam, Lara, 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 Dotam
Donc on continue na bambou. Donc on sait que la maman na biso, maman conseillère directe ya mokonja boue. Maman Marie Mouilou, à quoi vous dire, ma boue de biso, va dans les autres, c'est un mot qui est sévoué à l'okoumou. Merci. Sa maman n'a pas de soucis, elle est en Saint-Denis, oyez! Saint-Denis, oyez! Saint-Denis, oyez! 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 Il y a papa Simon, il va vous faire un grand. Makasi! Dans la bande, vous comprendrez. Hier, tout ça qui marche, moko, quand on est fatigué, parce qu'on a quand même pris l'âge. Tala le roi, maman d'Engaza, on a la fatigue, mais elle est là. Donc il faut tous à canne singulier, tout ce monde, on a ajo bazali n'angoya qui maman ou bazali n'angoya, biso banso, tout ça na simanaye. Il faut tous s'épeler. Allez, Saint-Denis, oye! Donc, tout le monde est fatigué, on a nion, saison, on a moko, ya outi, on a si vous êtes comme il y a un péage, je suis ok. Saint-Denis, oye! Ya misa, tu as un si vous êtes dans la ville, na ye, penza, na kota bazamba, on a Saint-Denis, oye! Oh, pasteur, avant de passer à maman, je maman Silika qui était ma sepela qui était. Pour y a Silika qui était. A sepela qui était. Pour y le rôle à Siliki. Tout barré à côté en haut. A sepela qui était. Tout passer à maman, la bise au mbote. Y a Esengo. Y a Lokumu. Oui, coquina, ronde à y en a comme ça, toi boule. N'a comme batata. Moi, na. Moli au moussantou. Je suis un peu na maman a un peu plus de temps, ya suis un peu plus de we'll be right back.
France Oyez. Merci, Togo Pesa, Papa Nabiso Mbote. Kasi Togo Sanite, Asa Nini, Aloba Mongongo, Naye Poto Zwanini, Kimia. To Sengi Kakalika Moko, Boloba Mongongo, Nabino, Poete, Biso, Tozwa, Kimia. Po Kimia ezalite. Na moma oyo, Biso Tozaliawa, Bamisuba Bumba Mina Bazamba, Na Este Kuna. Na moma oyo, Biso Zaliawa, Bafami Mususu Bazaliko Lela Batukuna. Bino kaka ndebo koloba mongongo na bino poto zwa nini? Kimia. To pesa papa na biso mbote ya esengo na kombo misato abule. Na kombo tata, mwana, mulio mosantu. Nde to sengi mikro pona mama ako akolendisa biso bana na ye. Tobonde na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa to pesio merci na ndengo siliko batela biso butu mobimba to zalaki na biso batute to miyeba kite na sapongi to zali banani to zali wapi me yonza mbe na biso zalaki likolo na biso mona ki moko moko na isika ya lalaki. Ba mususu osili kubenga bango na mboka na yo kubosa na moko te papa. Ba mususu bamoni mokolo mwalelo me bazali na bisika ya pasi. Loboko na yo ezali molai papa. Kanisela bana na yo. Si otuna este o ezali koleka kuna nzambe na ngai. Boka ngela biso kanda te. Bo balole longi na bino epai na biso bana na bino. Na ba prison bana na bino bazali na bo pito bisika ndenge na ndenge. Biso peto ya watokoki koloba te tozali en bonne santé. Moko moko azali kozwa kisi. Nzoto bino bato bosali. Boko lembane lokote nzambe na ngai. Biso tokotuta katolo tozana nzambe na biso azali vivant. Boka nsela mwana moko moko botala mabunga na biso te. Tangwe koki papa boya kote ya biso. Toyoki matei, ezala kande rappel bakusala kabiso. Bozala na biso banda tangu iti toko sili sana kombo ya tata mwana pe molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Saint Denis oye. Oye. Saint Denis oye. Oye. Saint Denis oye. Ya solo bilombe kombo wana bozwa botiango na valeur bozali bilombe boye bi slogan wana bipai bozwi la kiango tata molimo santo ye tata molimo santo ye tata molimo santo oye. Ya solo batata na ba mama ya liboso to pesika ka merci ndenge papa delegue wutu ko yebisa biso na musala kitoko to sala ki lobby. C'est vrai mingi to komituna me es pesi impact nini na marche wana makambo mingi physiquement matériellement et komona na kate. Mais il y a beaucoup de choses qui se passent spirituellement. Oyo bazana miso komona bangonde bakomonaka. Parce que likambwana epesameli na mutu nyoso te amona makambuni ne lekaki lobi.
Boto si batatana ba mama ele ki nyoso. Toyoki matei. Basili kole sabiso. Eko zala ka rappel. Oye bako sala kabiso. Pambate. Tozalina nou na klas. Tozuna nou ba diplome na bisote. Ya solo lelo. Toza le 31 mars 2024. Lobi toza le 1er avril. Le 2 avril, Nzambe Nabiso, Azo Mboka ya Lubumbashi, Azo Koma na Kinshasa. Le 2 avril, Batatana ba maman. Tout se prépare spirituellement. Pona ko yambaye, po biso ba anniversaire Nabiso, Eko zala kanatina. Nzambe ako ya kati na biso le mardi. Après avoir fait 30 ans de prison, toyebi histoire. Tango nzoto na molimo e kabwani 9 ans na se a mabele. Mais toyebi mutangwa zalaki mutwandenge mususu. Alaki saki na mokili. Keya zali nzambe. Pamba tendenge tokolobe la kayango tango nyoso. 9 ans après, ba déterré kor na ye, cercueil intact. Ba fungoli yango couverture ndenge batielaki bilamba ya zalaki nango na nzoto ndenge batielaki suki na ye zalaki lisumo kwe kangama mususu ezali kotala alingaki tout simplement koloba kile vivant azape na mboka ya bawei kimbangis moye me mutu yango azali nani. Aza na kati ya prison, alingi okendo tala mwasi nena bana. Aza laki kobima to, aza laki kobima te. Soko zo lobango na ba non kimbangiste, tango zo pesa histoire, baza ko kamwa. Ma aza laki kobima ndenge nini. E soki baye na cellule, aza li pete. Tango ko zonga ba tuni alobi, na wuti ko tala mwasi na ngayi na bana. Batatana ba mama yonangai to yebiete nzambe na biso azali nzambe ya solo oya sali mokili oyo malgré mutakonzi makana ete basali pe nzoto yo ya yonangai kaka nzambe wana azubiloko nyonso atie kati na mokili batatana ba mama. Tozali na nyongo munene pe tozo kende na le 6 avril. France oye! Oye! Le 6 avril e bandeli ya mosala. Tozali ko kende malembe malembe toko koma. Biso toko pesa civilisation na mokili. Malgré toko nzima kayango te. C'est vrai nga pe au début, nazalaki na kamwa badout. Badout te me, je me posais beaucoup de questions. Me makambango eko sale me la ndenge nini. Me ndenge na koye bisakabino tango nyoso. Occasion soki pesa me linga ina papa. Na tuni question. Ça va se passer comment? A démontré ngai ena monique ya solo. Biso to sale forte. Nzambe ye moko asasala ki makambo na ye nyonso eza bien établi. Mokolo nango kaka soki koki abimisi likambo boye. Toko kamwa poto zali batu. Menzo kabiso to yebaki yango ke likambo boye ko yela biso
nzamba ko sala kali kambote soka zui témoin te témoin nzambe sala kanani biso to sala ki averti na makambo nyoso ko yela biso nani ayebaki batumususu baza ko se poser des questions mais ye président a quelqu'un déclaré le 6 avril, journée fériée, chômée et payée. Mais a commis Kimbangiste ou bien les Kamounini? Papa, c'est moi Kimbango. A l'obaka yango toi, l'obaka te. A l'obaka yango. Yeku to baki sakanambongo. Toyoka kato, toyoka kate. Na Brazzaville, kutu na ye bakaba bimisaka kutu timbre na banze ezaki ne fuje papa Simon Kimbangu. Toza ko avancer, toza ko reculer te. Ba signe nyon sotu. Toza li ko mona yango. Bientôt, c'est la fin des temps. Makambo nyon se ko se réaliser. Nzambe soki a lobi a lobi. Nyonso lobama batata na ba mama toko vivre yango e kozala na biso lokola ndoto. Tozo lamuka bo evenement moko salimi. Tolali to lamuki mususu e kolandana. Toko kamwa totale pai tozali kokende. Tozo zonga simate. Avant tozala ki lokola biloko pamba. Nzambe moni tika ya kubimisa biso na libulo tozalaki. Tozalaki peuple moko bani ezanga valeur. Mutu mwindu azalaki humilié tala esclave pasi bango ba moni. Mutu baza ko tayi ba chaîne, ba zupe, ba sete, ba tiepe, ba kangi. On dirait azana ye mutu te, on dirait un animal. Me tozali ko kende. Yo Kimbangiste ozalaki komona na eloko pamba. Me lelo yo bakomi kozongisela biso valeur na biso. Respect bandi koya tana bakonzi. Soki ayebi ke vous êtes Kimbangiste. Azomona vraiment. Yena motema za ko regretter. Azomona aya ya c'est dommage. Mais balobaka il n'est jamais trop tard. Ba tata na ba maman. Mai bazali ko te ya biso. Papa zali ko loba mokolo na mokolo mokonzi abule kuna na mboka za ko loba na biso. To banga ko sala mabe. To lingana. To zala bana botosi. Yango nde lekinyoso. To sala biso to sala. Nzamba kozongisela biso. Toza na vache mère te. Biso moko tomisalela. Mikolo koya tokonduka ba place ya kovanda. Parce que kala mingi te. Malembe malembe. Ba mangomba mingi eko se vide. Tokomona yango to tokomona te. Ese bandaki. Soko ke moko bana centre bat nombre ya batu bazali ko yamba la fois passé ba pesa ke ngai nombre ngo na bosani e bele ya batu bazo koma Kimbangiste bongo yokolo place okotike la ngonani yo sokoma ki avant tout le monde olingo vanda na pourtour ou bien malamo za la liboso oza komona makambu nyoso zali ko leka. Tous à la cacanabotos. Bazote ya biso. Misalato lembate, bana pario ye. Bana mapambolio ye. Nayoki le 14, tozanantinsani, awana Saint-Denis.
Ah, papa pasteur Nkazi, bando ye, ntinsani no ya suko salisia, omonta nini? Yamunene to ya suka mama. Yamunene kaka oyo yo moni penza ke, on a bien travaillé. Na lingina ye baka montan. 19,000. 19,000. Oui. Sende nyo ye. Oye. Avana kende Kinshasa. Nsinsani ya suka na salisa ki ya wezala ki combien? Bobo sani? Ah, nakansi bobo sani. Combien? 43,000, hein? Peto kata ki po na moni e repousani. Papa Nkazi to sala ki 43,000. Donc cette paroisse est capable de faire 50,000. Ezabo ete, hein? Ezabo e maman. Même plus. Oui, ça c'est le minimum, hein? Oh, plus, oui. Saint-Denis, oye! Vraiment, 43,000, Papa Nkazi. Mon colouana, pourtant, on a vu ce poussanaki. Na lobi, boto kata. To zala ki peto le kape ba 50. Pambate, to zala ka bana botosi. To zali capable. Maintenant, le 14 Nsinsani. Ba sengi na moutou combien? 150 euros seulement. Ah! Ba crédit, moussou, sou tofu takawa. Ba 300, ba 500 même. Tofu tarato, tofu taraté. Tofu tara parce que c'est un engagement que tu as pris. Et ça, bo été, hein? Et ça, li bo été. Bongo na tata nzambe, oya pesa ki yo mouilou, souffle de vie. Oya zo salake. Au seul qui 70 ans, au seul de kaka. Bongo nzambe no kope sa yenin. Mais crédit n'a pas yandaku. Ah, wane ko ratete. Crédit n'a pas voiture. Et koko ratete. Bongo ya nzambe, o ya sali ke yo zali ko loba. Pese au souffle de vie. Ma kamounion son nzambe a loba. E ko sali matoko mona yango. Yango anangana lingina yo kasango. Le 14 avril, date qui tant qu'on a rebossé en angoté, j'en sais quelque chose. Le 14 avril, on a 5 bino kaka minimum 25 000. Ça c'est le minimum à moi, 25 000. Bossa la plus 30 et 40 kaka talibino. Mais on a 5 na nuna yo kaka, maman, tu commis à 25 000. Mokoloana suki na kozwa moyen na kotinda mwana bengela ngai papa Nkazi na ye basuki bo komi na combien Saint-Denis oye oye ilombe ya papa Simon Kimbangu kianga nyo ye oye toko sala toto ko sala te toko sala mo ah papa na ko sepela mingi est-ce que toyokani minimum 25 000 toyokani ingeta mama ah sepeka oye. C'est Pekata Mouizalaka, hein? Ah, bon, si vous voulez pas. Bozali? Ah! Aïe, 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 aïe. Fliki wo! Binope, oui, Bozaba jeune. Je vois très bien. Ah! Fliki, toko kokato, toko kokate. Na lobby minimum 25 000. Toyokani, ce qui est coquille samité na salani. Papa, ce qui est la kangi bino. T'as la bonne ou ka ma kambouté. Ah! Ya, ya. Na bonne anga kondima, pour ce qui est nandime, baby. Mais dans un espoir. Dirigeant Oye! Oye! Togo kokato, togo kokate! Aïe, Sengo! Aïe, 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 j'aurais bien voulu être là. Nzambe nangai. Koreki Oye! Oye! Abinoka kogango, la victoire, surtout tout slogan, le quoi si bonsoir. Bokansa, ce qui est le bon, le bon, le kiti. Bamam Oye! Tokomi na milongo mibale.
J'étais qui, oyé? Togo kokate. Nzambe na kosepela mokolo wana. Ayaya. Faki pe ya sende ni azali. Bona yebite papa programme ba kobando tambo la kandenge oyo. Me balobi boye. Soki ozali mundimi ya sende ni kosala nini? Okotika contribution, hein? Oui. Fakio ye. Oui. Ceinture à popo ye. Oui. Pied gauche. Gauche. Aïe, aïe, aïe. L'insécurité de l'église. C'est ça, hein? Ah non, sécurité. Ah, merci. Merci pour la précision. Maman. Kalunga. Ah oui, c'est un bon exemple à suivre. Est-ce que Toyoki? Voilà, merci. Toti kaka toyokanye, hein? Apakio ye! Nabosa nakutote. Sku toujours! Croix rouge ye! Bambuta oye! Bambuta pe basalak, hein? Bobongi saka 150, hein? Nabosa ni banani. Cheche qui? Eh! Ba maman na lobakite! Nalobakite. Protocole ye. Apaki nalobi. Jeje ki oye. Bino kute boko kokana bino 150 te kak oye. Eh boti kakaba 20 euros oui, na mona kango bien. Banani na bosani. Nani? Espèce au wapi. Bango bazwa chance ya ba costume ale. Bakanisi tout leur est permis. Ah! Ah nzambe. Espèce. Banani batikali. En tout cas les 14 boyok sanga isonité. Makambu nyoso elobama ekosala nini? Eko lekate. Maestro Azawabi. Eko lekate, eko salema. Tomi lenge le kaka maloba nanga esuka wana potango epusani. Nzambe koko sakate, eko salema. Nyonso lobama batatana ba mama. Tozo pusana. Totikali musikate surprise ezako zela biso. Ah là là. 2024, y a peine ba surprise na yango. Thank you.
Sangasoni, na kolobelango papa, na koyebi saye le 14, ya yebi datuana. Le 14 bilombe ya papa. Na yebi petendenge nini, apesila kibino bilombe. Boza bilombe na nini, en quoi vous êtes bilombe? Ah, bonge bandagi na France. Eh, hey, talaka makambo. Ayaya. Sendenio ye. Oyo batei bisoto bomba peto sale la pomo kola suka tozwa ko big sama na kombo ya tata mwana pe tata mo limo santo. Amen. Sendenio ye. Sendenio ye. Sendenio ye. Maman, tu comprouves les 14. D'ailleurs, papa, parce que c'est un gars, ça, c'est un gars, tu n'en as déjà. Donc, tu comprouves, maman, les 14, tu comprouves les 25, tu comprouves, hein? Tu comprouves, maman, ce qui est dans le camp, au Bossani, il y a mon oyeb, c'est ok, oyeb, ça, papa. Ce qui est au Bossani, on rappelle. Tiens, il y a un gars, tata, il y a France, il y a un rappelé. Attaque, oyeb, il y a un rappelé. Pour ma pamboli, il faut ce panneau, tu comprouves, hein? Pour rappeler maman en camba. Que maman Solobaki,
Voilà, donc biso banso to bongisa ba 150 na biso. Na kotika yanga ibokomona ngo ezate pona komila kisapo soto ba mbuta balobaka bongo mona tiki ya bendi yangu na simate. Na kotika na kula kisabino pindake na bimisi na tiki. Yoka ni baba pasteur ha. Tika totonda maye o mama lobi na biso bana na ye na mokolo mwalelo ya le 31. Totonda yango na esengo nyonso na kombo misato ya bule na kombo tata mwana muliu musanzu